Correction TV de Makambo. Nouvelle vague de bébés Matanda Bolanda toujours. Nouvelle vague de bébés Matanda Bolanda toujours. Papa Tita Yoyo, Salagane Salama. Correction TV, qui n'a pas de colo, Baroyo Kamboye. Ngai maman prophétesse animateur. Na sengi bo s'abonner na Correction TV. Surtout l'émission Oyo ya maman bébé Matanda. Makamba kitoko ezoleka kuna. Nzamba pambola bino, nzamba mona bino. Voilà toujours na Katia Correction Télévision, nouvelle vague de bébé Matanda. Bébé Matanda moi donc il est à la kaka masulu na Katia Correction Télévision. Pour s'abonner na Katia Correction Télévision pour la nouvelle vague de bébé Matanda. Nouvelle vague de bébé Matanda est à la kaka. Ayambaka, pasteur, ayambaka, politicien, ayambaka. Parce que ça maman longa na Katia mboka pe na Katia ya monde entier donc bébé Matanda est à la kaka nouvelle vague de bébé Matanda. Na Katia Correction Télévision donc il faut s'abonner, il y a qui non s'abonner à Correction Télévision donc luka moyen partout les moyens pour s'abonner na Katia Correction Télévision au sein local la baninga mususu ndenge basala ndenge basabona ndenge basala na Correction Télévision zala ndenge ba panza donc ba sabona ndenge kaka zala kana. Voilà ça là c'est bébé Matanda de... Bonjour, Nabalandinho sur la Correction Télévision avec l'émission Nouvelle Vague des bébés Matanda Bino Obomisana Kolanda Correction Télévision Mama wana tokuta ni sumu kona lelo mama yangu wana kopesa bino bambote ebele bisikani obino boswami babone nyos ya Correction Télévision na kobanda bongo na dadudu kala na kati ya Liège bambote ebele pa na yo shagisha na kati ya Liège papa mapasa bambote ebele pa na yo na mama elongo bambote ebele pa na bino na kobosa te mama Germaine mama oyo abotada tutuka la mama Germaine na kati ya Liège bambote ebele pa na mama bambote ebele pa ya Kevin bambote ebele pa ya Jonathan bambote ebele na famille Mobimba na baboni na ngai nyonso oyo bazwami partout dans le monde wana na kobosa te kofingi vula na kati ya États-Unis bambote ebele pa na yo bambote ebele pa ya Dani vula na kati ya Brésil bino obomesa na kolanda Correction Télévision wapi na kokita pe na Afrique du Sud na moni bongo pasteur Kingolo Richard na kati ya Afrique du Sud bambote ebele pa na yo Goodman vula na kati ya Afrique du Sud bambote ebele pa na yo ndenge za kaka vraiment wana vraiment na kobosa na pete kopesa mbote pa Eric Kipopo bambote ebele pa na yo bino oyo mesana vraiment ko soutenir Correction Télévision bozalaka toujours wana pona Correction Télévision na kozanga te ko signaler nani o azana sima ya caméra na ngai Tita Kamonga o azana sima ya caméra na ngai na pesio bambote ebele na epa ya Tita Kamwanga bambote ebele pa na yo bambote ebele pa ya concert anga Karen Kibigo vraiment bambote ebele pa na yo wana na kobosa te Jiklonjili o azali vraiment président na biso na kati ya Correction Télévision bambote ebele pa na Jiklonjili bambote ebele pa ya Héritier Kinyamba bambote ebele pa na bino donc ndenge ezalaka kaka vraiment na koumela na micro na nga te mpona koprésente bino invité na ngai ya tongo ya lelo oyo azali prophétesse Annie Matondo oyo déjà bolandaka pe bozolanda toujours merci na bino tout oyo bozalaka vraiment passion ya kolanda émission oyo pe ya kolanda mama Annie Matondo oyo azali prophétesse mama Annie Matondo bonjour maman bébé Matanda. Ouais, maman prophétesse Annie Matondo lelo vraiment tout ça 5e partie à séjour de mort na yo au copé c'est un peu témoignage qui et puis au côté na parole de Dieu pour la peuple de Dieu na tongo ya lelo vraiment aux ala libre ya copé ça témoignage na yo moi synthèse qui à 5e séjour de mort et puis au côté na prédication micro na ngambo na maman. Merci Balandi ya TV Correction Zamba pambola nyonyo bozolanda pe bola mon zamba sali katinanga esité ekomena binisika bozali nazokota na 5e témoignage na ngai pe na séjour de mort ndenge nzambe akalisaki pe nzamba saki bikamo katina bongo na ngai na ndenge na bandaki kaka kobela nazokaki pasi moko na libongo na ndenge akosakana te pe nakendaki na même hôpital à Mongala kuna ezala côté à grande poste. Quand on a commencé kuna en tout cas batala qui va baki non
esengeli tobenga pasteur docteur Ayakutala. Babengaki docteur Ayakutala, kuna ezali na docteur Mokanya, docteur Zola, azali docteur Ilunga, pe batalaki nga na botani kombo ya docteur moko akomaki pe médecin directeur na hôpital Mutombo Dikembe awa na Bitabi. Bongo ntango batalaki non, il faut basala nga opération. Nde na bisaki bino ke wana déjà na commune Maboko kia mosali na Nzambe Parcel Charles Lisi oyo na mwasine mama Chantal Kwamo esika bazali na France Nzambe bolamu na ye elanda bango peyo baloni esengeli babuka. Vraiment merci. Bongo tanto komaki kuna e komaki likambo kaka ya opération. Mais nga déjà na bane ko bonda sala motema nga Nzambe. Nga déjà na sina leki na komi le ko elamba kizoba zo opération tout le temps. Pourquoi? Et puis nous autres on comment le voir la télévision tout le temps kaka il faut kaka ba docteur ba mona kanto il faut kala hôpital. Bande ko ezaki vi moko esengote eza via passe. Na kasi bo ba bela kaba yebi. Ndé ne pas salaka. Bon on a premier jour où ezaki ba préparer nga comme opération. Ba yela ki ba kosinga na salle d'op. Kuna na salle d'op ezaka nini? Avant anesthésie après ça tonga ya anesthésie faut docteur azala. Docteur peut a koki kosala loko moto me ba préparer ba outillage nyonso ya opération. Soka anesthésie azate docteur pas cause la tête. Jo bazaka complet. Na kati kuna moto nyonso même azaka pesa ciseaux sala bo il faut bazala. Mama ni na lingina tuna mo eloko moko ya mokie okozonga na yo. Ovandi kaka bolibume comment ça le passe au hôpital bali ba opérer ou bien ezaki nini o etindeke ba opérer yo. Eloko etindaki ba opérer ngai na kati ya libumu ba monaki kaka lolenge ba monaka libumu komaki ballonné. Pe libumu komaki ballonné na banaki kosa ni petit besoin ni grand besoin. Siko oba lobaka eloko mon côté tona le loko mabe tona kenaki feti to eloko mon côté kana lamuki na tongo na baniko okapasi pasi wana mbala moko ekangina kosuba na makamu nyonso pe mbala moko moko vimba bataki non faut baluka hôpital ya bien ba memanga ba yiba kalanga vraiment na pamola ka Nzambe pona kolobake papa na mama na bandeko nanga balembaka ngate parce que so balembaka ngai na hôpital nyonso ezali passe pe lelo soki mobali ngwali ngaka na modèle wana te premier ingeza la passe Nzambe ndati nanga mobali o na sana yi yango bandeko tango na komi hôpital nde premier jour wana na koti ya salle d'op anesthésie azalaki mais docteur babengaki mbango akendaki na hôpital ya Mutombo ezali na kambo ko ezalaki wana bayi na papa moko akwaki na Bakongo bao bakataka mbila basala ba mafuta déjà comme société comme PLZ na Bakongo bongo tango pana kwa ya koma ki mukuse penza osakana te babimisi ngai bakota ina papa na docteur atalaki na ibite so ba opérer ki to ba opérer ki côté wana na ibite bonga na zaki na chambre na nganga moko babimisi ngai deuxième jour ba ina garçon moko aza jeune papa asa na sokinet aza komata na échelle pour abongisa split na kati ya musala auti kola koi et puis balbi a pénicite et parce que na libu nga déjà na salle d'op wana docteur azali mais anesthésiste a komi na mti babimisi ngai troisième jour docteur asaki césarienne moko na ngali babimisi nga après babengi yeke akima mbango kuna mwasi wana asali gaz te complication babimisi nga wa troisième jour quatrième jour na bisi na Nzambe kana tia motema parce que nazo loba lisusu te bandeko na nga na kanisi bato o babelisa bato modèle oyo to muto a passer na étape oyo ayebi moto nyonso soki ozosala so petit besoin te tant besoin te ndeko na nga ezali kende mbango na hôpital ya monene il faut bayeba au juste eza nini parce que okokufa et puis boyeba ke ba maladie o balobi par exemple lelo ya paiement pona nga na 30 ans nga na bela maladie nyonso soki e comme une étape mo critique et pénaliser ke loka liboso paiement souffle comme ka mukuse
mutu akoma opema mosusu aopema te mutu ayi libanda azoyoka yango opema ezaka mpona covid-19 te mpona nga nayebi batape nyonso naleka soki naza kokota na basonde soki bazokosana na baaspirateur soki bazotia nga biloko na zolo mpona nazwaka meme souffle baotia na bonbone elingi eloba pema normal eza te bazoluka ndenge ya koreanime moto na kote ya pema yango wana motu nyonso abelaka va akufa to azokota na koma va akota na koma ntango batension ekitaka pema ezaka normal te wana boyeba ngo ata fievre to eleki makasi ata na mwana moke fievre ekomi na ba 39-40 omona mwana akoma opema mbao soki bebe akoma opema meme na bazolo yango wana ifo boyeba ke non me bato bazosala baexamen ya disport bato bazotala baexamen wana soki l'INRB bafievre nyonso eza nango corona te bapema nyonso eza corona te batemperature nyonso komata nini eza corona te mpo ngai nde nazoloba na eza témoignage vivante badoter nzamusi aza na bomoi so bolobi kaka mopasula ani bayebi lelo matondo kwa nzambe nkombo wana ekoti après retraite natatolaki awa na témoignage yanga la fois passée 4e jour wana nde sikoyo na butu na bandi kobondela nzambe yo osalaki adam opération sa cicatrice obimisi mokwa osala yango eve osala mpe capable lelo kosala kati na nga nazokoka koloba te mpo wana miso ozofungola ezoluka pema atia sonde kote omai na butu ve ba 2h du matin en tout cas nayokaki libumu ngai na kati mpo saka nasala grand besoin sikoyo na se meme nde batikaki wana bazwaki sonnerie moko bati awa na lipeka na nga soki naza ya besoin na fini bouton wana esika bato na réception bazali bayebi ke na chambre boye elakisaka na numero ya chambre nga na boyi nasalaki ni ya nzambe epesanga force opesa na gédéon mpo quand même nabandi koyoka liloba na nzambe nabandi ata foi ya makasi ne eza lelo te me nazotia foi na kati na bonzambe nayebi ke nzambe diable akolonga nga te apesaki nga force na longoli sonde na arrete mai nga nakoma kwa munganga yebaka esoko obelaka mingi nakoma me kotala motu ka na yebo bakende mpa modokter te po 30 ans wana ova na ba 9 mois ba 6 mois na hôpital tozomona na bato bakokufa na bayobika baka ndenge na ndenge na bande koyeba ndenge nini koarrete soki makili estili baozongisanga umai baozongisanga eloko nga na reta na nga te na benda ye kobenda na zolo ezali sonde parce que sonde alelo batia mwa eloko mokwa moke na zolo mais biso tovivre batemps wana ya kala bakozwa eloko lokwa motiopo na soki nango lokola biki bazokosa tie koma na estomac zozomona lokola moyomela soki te talaka mwa mokwa eloko ya moke soki bakosa obanda na monoko ekotaka kuna okovanda nango ata 3 mois soki eta ezongi normal te na bandi kobondela nzambe asali na bandi kaka kobondela wana ya makasi boye te meka nzambe tisunganga mpesa makasi ntango na bende esili nake na kati ya po chambre nazalaki ezalaki na toilette na kive na douche stade de bain na kati nafongola mbala moko na bavertige nyonso libumu evimba ofungolaka monoko navanda le navanda na kive en tout cas nasalaki grand besoin mai ezokita ozokanisa mai ya pompe libumu nyonso ekiti mais eloko ekomaki nini triste mpo se ezalaki moto abwakelanga mai me nani akobwakelanga mai moto aza te nasoloba nzambe molunge me eza butu 2h du matin mopepe ya malili ya fraîcheur ya butu eza te viki nakomi dégage ondie moto moko avutaki wapi mai na bandi navandi ka wana te natali nakokufa nake nakota na salle de bain nzambe asala mpe grâce nga moto afungolaki te na salle de bain eza na esika moko bafungolaka mai mpo mai eseteleka ezalaki polele nafongoli mai na vanda na kati na lala mai ezokwelanga na nzoto ezoleka soki ezala mai evandaka nazala na force te na moselilo ya salle de bain naki nokanga eloko eza kota makolo zo nzambe aza monene nazobisa yo ndeko na nga kodésespéré te quel que soit oza na ndeko aza na soin intensif peut-être akomi na perte ya mémoire aza so na conscience te mpo moto nyonso akotaka koma ayebaka te esika azali pendeke ezako azokanisa mbongo azokanisa bana wana nano mwa mayele ezali mais soki akomi na tension ekomi na ba 3 ba 2
tieke na ba zero wana eloko te mutu akoma na monde mususu po nzambe atesa mutu akoma na monde mususu yango moni mususu akoma kobenga ndeko na ye akufa mususu akoma mona ndeko na akufa mususu boye na boye yango wana ndeko na ngai ntango navandi esili bango kuna bavandaka baka d'urgence oyo batya basivaka bango bavandi ya 30 minutes baye kotala bafongoli porte batali na mbeto na sa te ngai esika nakotaki nzoka nde nabostani nakangi toilette fongola onena tika over na kati sikoyo lere docteur azoganga ake kobenga mpe bo balalaki kati baye me mwasi alongisa biso mosala mwasi ake wapi alongisa mosala nga bana na ngai abandi koganga o mpe infirmier ye babandi koganga ngai esika nazali mongongo eza te zof ndeko na nga sungaka bandeko bazobela le mosusu moto aza ya 1 mètre okokoloba te yango omoni moto akende litoi ti esika moto azobela mpo ayoka zo souffle ezala lisu te me ngai na kati na ngaka na kati ya motema ya nzambe epesanga force opesanga na yawa libumu na ngai ekiti sikoyo nazwi mai ekoteli nga na nzoto nakende nafongola porte antuka natelemaki marge kolenga ozotelema lokola mwana moke ozobundabunda stade ebe mpe moselulu nati makambo na bakaro na fongoli naki kokwela infirmier azali liboso ya docteur na nzoto marge baza kostilika koloba n'importe quoi na kipai te ngai nase mote ngabi nzambe asasali nga opération na ye naza sukuna te andeko kate na yesu masiya ekomaki histoire oyo nabikaki na opéra na 5e séjour na ngai nakoya kolakisa bino le tokoma na témoignage prochaine avant nakota na mateya prochaine biloko nzambe atalisaki ngai ntango ngai nazofungolaka miso boye nazoloba te bongo docteur bazwi ngai batinga na mbeto mpe mezati azotuna nga eza lokola joueur bavuti kobeta bale baganye bazotuna mituna aza na souffle te zo nazolobaka docteur osali nini nzambe nasali nini aza wapi mituna wana mpo na ngai nazomona ti elekaki na vai na ngai kimia balobaki après nde batali na ntongo docteur oyo mosusu aye epase nde babeteli nde bapesaka bacontre na nde bo balalaki ntongo avant batika bato ya moi bapesi bango contre na ndi na ngai babete futi ozongisa ye na kati ya échographie batala en tout cas bazongisaka na échographie eloko moko te oyo emonanaki ke ekatana na kati ya libumu entre temps avant ngai nakende na toilette batiaki nga basonde sonde wana sachet wana badocteur aseme bayolanda nga na bapapa Jean zo badocteur Zola badocteur Ilunga ebimaki basota biloko ebele na kote ya se ebimi mai moko ya vert na biloko moko ekatana kate on dirait vert on dirait jaune na kati on dirait misuni moko bakatakata batie na kati ya mai ya vert na katikati mai moko eza lokola mwa rose mwa boye couleur différent siko on dirait bapumo ekatana mike on dirait banikiniki yango ebimi kote ya likolo 3e ya likolo makila okanisa nde na bafoi na bapumo ekatani sikoyo baki kosala susu radio thorax bazwaki eloko moko te nde ekabisaki bango nde nazoloba boye nasaki 1 semaine nasaki kuna batemps ebele me mpona bima na hôpital nasaki 1 semaine mpona nini bazwa bamédecin stagiaire na campus baya koyekola po docteur alobi ntina ntanga na bapoto natambola namona bakaka boye me likambo nano namona te moko alobi na ngai abenga nga madame de la Bible abina loba nalongola livre magique wana madame de la Bible omoni Bible na wana livre magique nde ebikisi ye bon oyo mosusu ayebi nzambe abi te Bible eza livre magique te Bible ezali liloba na nzambe Dieu agiste dans sa parole yango wana mwasi oyo azalaki sina vanda la parole c'est Dieu yango abanozwa Bible wana na mutu na ye comme nzambe na ye azala na ye na foi na ye ata azotanga te aza na makoki otanga te nzambe asunga ye yango wana esali ye boye
bamekaki kosala lokola ironie bazoseka me babali obengaka madame de la Bible mokuta ayaki apesi nga livre ya Gédéon oyo longola Bible etanga ngo nga bete nga na kotanga ni Nouveau Testament seulement nga na kotanga Bible complet oyo eza na Ancien na Nouveau Testament bandeko kati na Yesu Masiya na kota pote na liloba me avant na kota liloba na loba na oyo etali makambo mboka na biso likambo ya dollar na koloba yango na mokuse zo nzambe alobeli nga ya 1 milliardaire oyo aza na badollar akangi yango eza na kati ya circulation te soki ka afongoli circulation ya mbongo wana ekozala boye te dollar ekokita biloko ezomata koma moto asombaki eloko na 10 francs ye azoteka ngo na franc congolais kosomba na dollar olobela ye te ntango amoni dollar ekiti ye moko akende komesa eloko na ye parce que so aki esika atekaka akosomba na prix wana te yango wana nzambe asengi na biso bana Congo nazorepete message mpo mboka oyo tozwa elonga eza likambo ya baparti politike te eza likambo kofinga bakonzi te tosenga nzambe akisama wana ye na kati ya Congo. Congo eza Israel baegyptien banyokolaki ntango bakendeki en exil kuna me biso toza na kati ya mboka na biso bakonzi bazokamba mboka na biso baza bana Congo baza bafaraon te baza baegyptien te koma bakokamba biso lokola eza mboka na bango te. C'est pourquoi il faut kokamba na bonzambe so kambi na bonzambe okozala na compassion et puis okozala na fardeau po pasteur nyonso ayebi ke azwa etita na nzambe aza na fardeau ya bampate aza na fardeau ya problème aza na fardeau ya mboka Congo aza fardeau ya mokili mobimba yango wana bandeko kati na Yesu Masiya nde esika ezali bikamwa ti docteur wana moto akangaki foto na koloba boye mpona kota na mateya bao balandaka ngai na bémission to na ba fiche bomona photo oyo ezalaki na simi na lali na mbeto ba simisi nga sachet wana ya ba couleur différent wana docteur moto akangaki ba photo wana pe ntango na bimi hôpital photographe azalaki pharmacien kana kati ya semaine ayebisika mama eza souvenir okolakisaka na bana na yo olesa bato mosusu basali kati na yo parce que bato balobi tozokama nde mwasi abiki sans opération Yesu asaka opération sans cicatrice Yesu asaka na moto azala na kondima po Bible elobi le juste vivra par la foi jona azaka na kondima liboma nde eza boye soko oyoki liloba oza na kati ya kobika po nzambe asalaka à travers basali na ye bokomona esu Yesu te yango na ndeko na nga sa une semaine basala nzoto na nga comme contrôle na bana kozala ni banda lundi bo baye bakei mardi ti samedi na yo kobima lundi mosusu Congo exact témoignage sur nous babo balanda ba témoignage na ba fiche na boye même na télévision les nzako leka bazako mona photo wana mais il y aura un temps que tu koluka ata fiche moko parce que photo on est na chaîne moko songolo maboka journaliste moko songolo aza isuta wate na za numéro na été moyen na zo yango izate yango sikoyo na lingina kota na Mateya nazo kota ngotanga passage moko pona nini na passé na vie oyo yango Mateya na ngai eza naza na ministère de ya délivrance naza na ministère ya délivrance na kati na nga bato babota kate babota naza na mama Jacques Mbenza aza mama moko atekaka basabatu na wezada ya Gambela asala 17 ans na papa Hubert bota mama pasa naza na bato babota babela maboma babika naza na baka ebele mais nazalaka na lobaka nde na mission na toloba mwinda batia likolo ya mesa nse ya mesa te ba vrai pe basala nzambe baza lokola nga me baleki ngai po grâce eza kati na bango mais ezoyebana te mpo moto akotombola za te yango na émission ntango ozolanda na ajo nga nakomi nango naza na posa keloko nzambe apesi kati na nga apesaka vision apesaka provision apesa ba capacité ba o bazwa mabala bo bakenda poto o bakenda ko bazali bana bonga na bondela yo so landanga soutenir message nini nini émission oyo kota na connexion na correction TV pe uzwanga na WhatsApp
un appel normal au Zwingai, numéro 099 99 25 681. 099 99 25 681. So Zwingai na WhatsApp te zwanga kuna passer to kanga connexion na poto bazana pisa ma abonnement ba wifi etc. Mais biso to soma ba mega soko tika polile uzana connexion te olingo benga muto yo otala sili jo yangwana to kangaka comprendre vraiment nzamba costa l'évolution et kokota ibani ja kokota pa pe ba wifi soko tina mboka na biso nzambe nanga amona bino o na monaki na kata ba séjour oyo na koyibisa bien prochainement mais na kata message na ngai oyo et mon isiliwa nezali na Jérémie chapitre 35 tokotanga verset 1 jusqu'à 14 na kokima mbango peza pona kotanga. La parole de l'Éternel fut adressée à Jérémie de la part de l'Éternel du temps de Joachim fils de Jojas roi de Juda à ces mots. Va à la maison des Récabites et parle-leur. Tu les conduiras à la maison de l'Éternel dans une des chambres et tu leur offriras des vins à boire. J'ai pris Zazarania, fils de Jérémie, fils d'Abazien, ses frères, tous ses fils, et toute la maison des Récabites, et les conduire à la maison de l'Éternel, dans la chambre des fils de Anna, fils de Ligadal, homme de Dieu, près de la chambre des chefs du dessus de la chambre de Masésia, fils de Shalam, garde de sel. J'ai mis devant les fils de la maison des Récabites des coupes pleines de vin et des calices, et je leur dis, buvez du vin. Mais ils répondirent, ils me répondirent, nous ne boirons pas de vin, car Jonadab, fils de Récab, notre père, nous a donné cet ordre. Vous ne boirez jamais du vin, ni vous ni vos fils, et vous ne bâtirez point de maison. Vous ne sèmerez aucune semence, vous ne planterez point de vignes, et vous ne posséderez point même votre habiterez sous la tente toute votre vie, en fait que vous viviez longtemps dans la maison où vous étiez étranger. Na construit na 14 pour Nathan et le Biboui. On a observé la parole de l'Éternel, fils de Récab, qui a ordonné à ses fils de ne pas boire de vin, et ils n'ont ni point bu jusqu'à ce jour, parce qu'ils sont obéis à l'ordre de leur père. Et moi je vous ai parlé dès le matin, et vous n'avez pas écouté. Awana koloba boye. Litelanga liboso ezali na thème principal ezali les lois établies de nos familles. Pour nanga loba les lois établies de ma famille. Famille ndeko nanga awa soki famille esala pacte na Satana. Soki pa famille ezali o epesaka ba sacrifice. Soki famille eza ba famille ya ristourne ya kopesa bato. Soki famille eza famille o ezali ya bankodia. Soki famille eza famille ezali ya bonganga.
soki famille eza famille oyo basakrifia bana bati kaka kindumba bongo na bongo soki famille ezali ke balobi bamaladi ezalaka kaka ya mino ezalaka ya boyi ndeko na nga okokee na bopito okokee na Inde okokee na Suisse lobi ke kouta kuna te bobele pa na Yesu Masiya botala ngai famille ezalaki famille oyo ezalaki ya pacte famille sacrifiée ngai ezali comme sacrifice barekabite eza mobeko nzambe atindi mosakolaki noyebisa bango me batelemeli mobeko wana balobi nini eyenge bene na papa na biso Jonadab ayebisa na papa na biso Rekab ke tokoki kosala tokomela masanga te tokolia te tokoki kotonga bandako te tokolala kaka na batante tokoki kolona te tokoki kosala mbongo te bandako ya kitoko te tokosomba mituka te bazalaki kati na limitation siko vie ya motu soki okomi na kati ya limitation ozali kwa prison motu ozali na kati ya prison nga nazali na kati ya prison ya maladie bamaladi ebele ezochange baforme tantôt na miso tantôt libumu tantôt maboko na makolo ekufi tantôt okomi baba ozosala te ozoloba te nde nazoloba boye bano baza na quartier batano bayebi dernière fois nabima na bondeko nasalaka 7 mois na bondeko nabimaki maboko ezosala te makolo esala te monoko mpe eloba te awa papa nanga Charles etalo bamemai na sulepa kuna nde batima ye na monoko nde nameki koloba mwa eloko nabikaki na nzela ya mabondeli ya papa Charles na mama Chantal Kwam yango mpa na nzambe rekabite bazalaki enfermé yo mpe ndenge ozolanda nga 30 ans nazalaki comme esclave aliaka jamais na gu na ye esclave alataka jamais na gu na ye esclave bapesaka eloko akopesa esclave aprivaka ye makambo nyonso akosala te aza na salaire te tala bana rekabite baza bango mo bazoprophétise mpe batondi bazokobeir na mibeko wana yo mwana nzambe lelo soki balobi na yo tika kindumba yaka na Yesu ozomona mobeko eleki makasi tika kindoki ozomona eleki makasi tika haine jalousie eza mabe nzambe alingi yango te yo ozomona eleki makasi ozokoka kotosa te tika masanga kolangwa okobondela ndenge nini ozomona yango no eza vie privée mais tala bana oyo libota oyo clan oyo tribu oyo tili wana bango baboyaki oyo koko na bango alobaki yango wana bazaki na kati ya loi établie ndenge moko na Laban tant Jacob akende ndako ya Laban alingai ne Rachel bapesi Leya Jacob alobi mwana ya suka to ya leki akobala jamais liboso ya yaya ezaki loi établie ya famille loi ya coutume na bango ezaki bongo abi c'est pas de notre coutume yo peut-être lelo makambo ozomona même okela poto osali 10 ans osali 15 ans ozwa mikanda te omona ngo normal non eza eloko moko epekiseli moko evani wana eza na prison moko bakangi mikanda na yo ozwa yango te to osali olongwe nzambe alobi celui qui travaille mange moko vanda chômeur te il faut sala comment ozozwa musala te il y a des fois ozozwa musala osima mbongo mais ozopanza ngo pamapama eza na demo moko avandi na nsima ya kopanza wana azopanza yango wana ndeko na nga nzambe oyo atindi nga na baloi établi tokokende yango malema leo totangi passage moko eza ebele tout d'abord bapacte oyo bakoko na biso basala kala lelo biso tozala biso bainnocent me bavictime parce que bible elobi malédiction qui est na 3e 4e même 5e même 1000e génération soki basosoli nzambe te mais yo ozolanda nga kota na kati ya schéma ya Jésus Christ yamba Yesu comme mokonzi mpe mobikisi zala na kati ya kondemake non bapasi na nge esili ntango ya miracle eleki te nga na komona nzambe akosala kati na nga oyo asali kati na mama ni matondo pendant 30 ans bongo ngai oyo asali na kati ya Jean chapitre 5 na l'homme de 38 ans bongo ngai oyo asali na Marke 5 na moto akizali na kati ya cimetière kokata mie bashiteli kobeta bato babanga
mais akomi mosala nzambe comment kosalela nzambe kokumisa nzambe koyembela nzambe ce Dieu est capable o asaki na kopesa mwana abongwani te o apesaki Riti libala na Boaz nono pe azali oza mosala nzambe toza kombati libanga ya kitoko toujours manga ya koteya babetaka ngo mabanga basala nzambe babunda na bakomba na ba ministère na kata ndako yango nde kolembisa yo te parce que oza mutu otonda na foi la foi qui déplace les montagnes o bakonikisa te libanga kuteninga ne biso pastori mais o foi oza na kata Yesu avanda kati na yo ata mopepe ndenge nini ozolamuzaka Yesu ndenge bayekolo ya mutu akiye azolamuka mpe azoloba evanda kimia ozwi solution yango wana vraiment ngai naza na ministère prophétique naza na ministère ya parole na teyaka avec ba témoignage na teyaka selon inspiration Saint-Esprit na teyaka o nzambe azobelanga teya yango tozali na makambo ebele tokokende kodécortiquer na bamateya soki tosisi baloi établi ya bafamille na biso omona oseretrouve esika oyo ozali moto na moto okoseretrouve obalaka te mpo na nini obotaka te mpo na nini oprogresa te mpo na nini ozosala pendant 12 ans na société mais pendant janvier ti février atelema na ndako te mpo na nini okende seretrouve kaka na baloi oyo oza na prison moko batia yo eza na maloba moko balona mpo na bino bokobala te loi wana berikabiti wana lelo eza na mingi babalaka te bana basi kitoko ka babota boza na famille ezali destina nzambe te eza vision nzambe apesaki te alobi il a un plan merveilleux pour nous de bonheur non de malheur donc mariage ezali première institution nzambe asalaki apesi mariage alobi mpe na Israël na Exode mo ekoma ko kozala te koma yo kozala seri ovanda na yo koma kosala bafausse couche ovanda na yo avortement eza te fausse couche eza te seri akozala te zo nyonso wana nga baloba nga okobota te mais na bota lelo za mère des nations bana nza bana na bakoko yo lelo ozobenga nga mama yango wana nzambe asali kati na nga aza mpe kosala kati na yo zo émission yo témoignage yango eza vivant natangi komba ya docteur Nzamushi docteur Mukelenga akufa molimo nepema na kimia docteur Mbengo oyo asanga première opération na bandu akufa docteur ophtalmologue pe Mbengo na P22 na mama ya hôpital général la bango nyonso na ba docteur Diama oyo bayebaki kozala kati na nga kotika nga te na batango nyonso wana vraiment na bo baza ko bonde po na nga yango ndenge na bonde po na monde entier na bonde po na mutu nyonso pasteur azaka ya Congo te pasteur azaka ya église na yete pasteur abonde po na mutu nyonso hôpital oyebi te kwa COVID-19 nazo bonde po na batu nyonso race nyonso po baza batu lokola nga mutu boka ndima aliwa te Yesu mene kusa alobi mon père pourquoi tu m'as abandonné mutu yo sabanga aliwa yango nde tozali boye mwana nzambe lieba bien na uzala kati ya coutume ti lelo zana singa loketo ti lelo lukaka banganga biso libota ya bonganga mais nzambe asala kati na biso libota na biso nyonso bo bayebaka biso kala lelo toza bongo te biso tobala biso tobota biso lelo biso tokoma kati na Yesu mutu na kwe na ye nzambe akangolaka eza ignorance soko sosoli ke libota eza na ignorance nzambe alobi moko so andimeli nga kati na solo libota ekobikisama yo zolanda mateya oyo na Correction TV nazoyebisa yo ezalaka lobiko na yo moko te mpe ya famille na yo lelo naza na fierité mpo libota na nga mobimba zo tozwaki bamotu na famille na foyer na ye na Yesu na ye Yesu mpe azosala kati na biso yango wana balandi kati na Yesu Masiya longwa kati na distraction koloba te bakokota na vie privée tikana mela na langwa ona saki nduba te pasteur ya koleisa nga soko luki nzambe kata mozindo akopesa mobali ya koleisa yo wakosombela plante wakosolo makambo oza nango mposa parce que Bible elobi le désir de la femme sera vers son mari donc il faut ozwa mobali oyo akosunga yo eza te obana kotungisa mibali ya bato eza te obana komela eza te obana kosala kikuluna eza te okoma ndoki koponga na butu mpona komekaka bana na nzambe
ezate bo bonisaka mboka Congo ezate bo bana Congo mondiri mboka Congo te mboka na biso tonda na nkita to bondela basala nzambe tolela pona mboko tozala bomoko totika escroquerie totika makama bozoba na biso basala nzambe tosala nzambe kata na kobanga nde libonde na biso ezala sur la parfait biso nde tokobimisa mboka oyo ndenge David asalaki na 2 Samuel 24 22 à 25 oyo akendeki pa Arvana mpe nalobaki ke président na biso il faut aluka nzambe asimba ye aluka basali na nzambe oyo nzambe akotalisa ye ezala mibale ezala 10 asala sacrifice mpona mboka oyo mpo ete avanda aza kobundisa mabanda abandaki ti lelo sacrifice wana ya Abraham ya David asalaki oyo akili kosoma epa Arvana abi je ne donnerai jamais à mon Dieu ceux qui m'écoutent rien. Bible le 8e asali yango le prêtre s'arrêta en Israël. Tozala besoin que pas cette na Congo qui m'écoute nkita mboka moto monango. Même lelo balo bazimbo nga peuple. Na ibite biso peuple tozakala kati ya bulu yeke. Mbonga ngona ibite soki na dia ka mope. Na ibite wala kote wala nde bobunda mutu boye alembo nga peuple. Mutu boye alembo nga peuple. Ngana za peuple. Siko il faut yebisa biso peuple to liaka mona modèle nini. Lokwa lelo nde to za bo vraiment. Mbonga na ibite pona ba mindele na ba covid ba ligina ba porte ko pesa ba mbongo ko pesa biloko ko lia ba kabi wana penza ba ke non mbonga peuple ba ngondima mais biso to zui atelo côté ata ba cash net au moins na télévision ngalo ko na keku na tela zui ata cash net na somi na mbonga nga se ntaka na zo tia na zolo sikoyo mbonga peuple wana bolo bakango pe bien wana na zolo batake prophétesse zo soki bozolo bango peuple zolia te mine mozolia bo kata mbonga peuple bo sta baction na ba peuple pour réussir porte par porte oh bozo sala wana motamto ki le secteur ba vota ki ye mais kere ata la photo secteur ba vota yo te sala pona bolamu na nzambe nzamba ko bakiso mikolo nzamba pamula yo na pambola ba président nyonso na pambola ba député ba ministre bolamu na nzambe landa bino et pourquoi pas basala nzambe na ba peuple que Dieu vous bénisse. Merci. Pisa mbote nazo pisa mbote na yuyu yuyu na France déjà Willy Bobenganga vous avez numéro nanga Bobenga Solange mama qui vient benganga na pesi mbote na présidence Mazo na Beni Mazo na Adeba o azana na France na Saint-Étienne na pesi mbote na Beni pe na mwasi na ye azobala kalate Chimène moi c'est biso otolinga na pesi mbote na ba Mazo nyoso na ba mopasola nyoso na ba konde nyoso na batu nyoso boyebinga na ba pasteur vraiment mbote ba nkwabe nyoso na pesi mbote na ba ngonzo nyoso na pesi mbote na Titan Kamwanga oaza cameraman na biso kuna na sima ye mutawasala ke bombola na bilili na biso nzamba pa mwana mobali aza ilenge mais police de la malamu na pamboli pe bébé matanda oyo to sabe miso kala bo balanda biso bon to bungaka ngana kotaka pizana se ya mesa se ya mbetu mais lelo na ndela bébé matanda naza reconnaissance na journaliste alani alukinga pendant 4 ans lelo masola sika yango opambulama na maluba na ngai bolamu na nzambe esilite elanda yo bika na maladi bala bota ozwa ba grade otombwama mopepa sika après ba COVID-19 nzambe azotombola moko na moko yamba lisakoli wana okotatola nzambe amen amen vraiment wana ezalaki etitaka mwanga tozongi epai ya bebe matanda esala besanga monene nde ezalaka kaka bamerci vraiment epai ya mama Ani Matanda prophétesse de Dieu wana vraiment nakozanga te kopesa mbote epai ya abone ya correction télévisée ya sika Tumbasi Makaya mama Tumbasi Makaya bambote ebele kuna epai na yo na Belgique bambote ebele epai ya mami basisa na kati ya Hollande bambote ebele epai na yo bambote ebele epai ya Muzi Rebecca Boa Kalonji motema ya Kadi Boa Kalonji donc bambote ebele epai na yo Muzi Rebecca Boa Kalonji bambote ebele epai na ma chérie na bana nyonso vraiment bambote ebele epai na bino na France na Paris bisika ni bango bazwami motema ya papa Kadi Boa Rebecca Kalonji
bambote belé pa na yo bambote belé pa ya l'homme de Dieu David Lessi bambote belé pa na yo mon frère bambote belé vraiment pa ya Nisa Lessi bambote belé pa na bino nzambe vraiment a pambola bino lisusu wana bana ya papa papa Charles Lessi mon papa Charles Lessi bambote belé pa na epai oyo zwami na France bambote belé pa ya maman Chantal Lessi bambote belé pa ya maman Chantal Lessi kwa mo famille mobimba ya ba Lessi na pesi bambote belé pa ya pasteur Denis Lessi epai ya Roger Lessi ndenge ezalaka epai ya évangéliste Redi Bodele bambote belé pa na yo bambote belé pa ya ba baso vraiment ba misana kolanda biso mama Yuyu motema ya papa Jean-Louis Jean-Willy vraiment bambote belé pa na bio na France mama Solange mama na Kevin motema ya papa Pascal bambote belé pa na bio pa na Londres place Bozali mama Lydie na kati ya Kin bambote belé pa na yo mama Toto na France Mama Lydie Njozo bambote belé pa na yo mama Toto na France bambote belé pa na yo mama Toto wana vraiment bano ya mama Ani Matondo vraiment oye abimisa pourquoi pas maman pasteur Cédric na kati États-Unis maman pasteur Cédric bambote belé pa na yo abonné na biso vraiment o azaka na temps pesa katana ye atiaka ba wifi na ya enché ou alanda correction télévision ndengeza la kaka toujours bambote belé pa ya mama Sylvie Vambili mama Sylvie Vambili bambote belé pa na yo na kati ya États-Unis mama Sylvie Vambili na kati ya États-Unis bambote belé pa na yo bambote belé pa ya mama Bibiche bambote belé bisika o wapi yo swami na opesa bambote pa ya mama Sylvie mama Bibiche mama Nati et puis pasteur Austin pasteur Austin Angola pasteur Austin Angola bambote belé pai na yo wana balandi ya correction télévision babone na bisa correction télévision pourquoi pas le pasteur Richard Kingolo na kati Afrique du Sud bambote pai na yo et pai ya bébé na biso bambote belé Bernard Muntu na kati ya Gabon bambote belé pai no Solange Niati ma cancer Solange Niati na kati ya Gabon na pesi bambote belé kala ba petit vieux Zacle bambote belé pai ya vieux Zacle na biso donde zala kaka ba na biso o peza bazwa biso bana mike babandi ko bimisa biso malemi vieux Zacle zakari baba baswe Solange Niati na kati ya Gabon bambote belé et pa ya Jean-Flix Bassasal bambote belé pa na Jean-Flix Bassasal na mama Love bisika wapi bino bozwami na France wana bambote uti pa ya bébé matanda akota lezala kaka kitoko kwa donc tokomi na suka ya émission na biso nouvelle vague de bébé matanda tokutani mbala ya sima. Merci beaucoup, ciao. Voilà toujours na kati ya correction télévision nouvelle vague de bébé matanda ngoni donc ezala kaka masulu na kati ya correction télévision s'abonner na kati ya correction télévision pour kolanda nouvelle vague de bébé matanda ezalaka ayambaka ba pasteur ayambaka ba politicien ayambaka ça mama longa na kati ya mboka pe na kati ya monde entier donc bébé matanda ezala kaka nouvelle vague de bébé matanda na kati ya correction télévision donc vous s'abonner yo oyiki no s'abonner na correction télévision donc luka moyen partout les moyens pour s'abonner na kati ya correction télévision osala lokola baninga mosusu ndenge basala ndenge basabona ndenge basala kati correction télévision ezala ndenge bapanza donc basabona ndenge kaka ezala kaka. Voilà, ça, là c'est bébé matanda.